Tati Linda, eh, Tati eh. Linda, Tati Linda. Mama na ngai. Samira. Mama. Samira. Tati Linda. Bakopa. Mama, eh, osamboka sino yo yambo. Kenda wapi Tati Linda? Samira amba. Bebe. Yaya, naza na ngai. Omonana te, omonana te. Nakopi na ngai nazali. Ntango ozobelela ngai, ngai nazobule fanatiki mwa azobenga ngai asenga ngai mbongo te. Yo wana abeti kara. Eh. Ya naza. Obeta camarade no kara na ndeni Tati Linda. Owa moto akanda. Oyo na omonana te. Omonana te. Yango misu na yo olatisi yango kasi ne ou bien ndenge nini ya so olingi omona nga ah. so olingi oyoka nga ah. so olingi oyeba bainformation na ngai na kilelo ya ya fo osabonne massivement na chaîne YouTube Chantal ya Nzambe TV. Oh, ah, oui. Linda Chantal ya Nzambe TV. Ah, yango nde kilelo. Soki olingi otala bainformation ya bien, ba théâtre, ba gag, ba émission ya kano, ya ya, ya ba buzz, na ya ba buzz te, na ya ba conseil, na ba oyo ezoya. Il faut s'abonner massivement na Chantal ya Nzambe TV. Tuna ngai ya nani? Ya nani? Ah, Tanti Linda. Nasai na fier. Tuna ngai ya nani? Ya nani Tanti Linda losako Tanti Linda isongolo. Ah, ya mama Chantal Yende Bumbu. Ah bon? Eh, mama Chantal Yende Bumbu. Oh. S'abonner yaya okomona qualité ya image pe ya son ndenge olingaka. Bisous. Bye. Eh, eh, na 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 mega na tala na kota. Ya s'abonner. Na s'abonner na Chantal ya Nzambe TV. Eh yango oyo Chantal ya Nzambe. Ah, allez, ça moussa. To na s'abonner déjà. Bisous bye.